Bonjour, bonjour peuple congolais, bonsoir na bamboka oyo baa na butu. Vraiment na ye na mawa tristesse ya mingi mpo na koya kolobela peuple congolais lelo. Peuple congolais tala mboka ezokende mpo na buzoba na biso kozanga koyeba. Peuple congolais tolingi koyokana te. Peuple congolais distraction na distraction. Peuple congolais na niveau makambo ya mboka ekomi tala bazoboma ba viol ba detournement ya ba fonds eloko moko ezosalama na mboka ezali te mpona bakunda kaka moto ba milieu ebimi mais mpona kobongisa ba ekole ya bana classe bopito eloko ezali te. Peuple congolais tobundaki na bino awa ba resistant combattant na poto Tobundi libanda ya mboka pona kopekisa miziki tolonga yango. Lelo oyo Koffi aleka na television afinga biso tovandaka na ba HLM. Alobela biso mabe ndenge ye alingi. Aloba toza na eloko moko te akoya kosala nini na poto. Koffi Olomide afinga biso. Lelo ba tracer makambo nde na tribunal. Koffi aleka na tour Eiffel ba congolais ba filmer batie na reseaux sociaux. Bobosani oyo ezoleka na mabele na biso ya Congo, ba tueries, ba makambo nyonso mabe ezoleka na Congo bobosani. Koffi akeyi na cimetière ya tata na ye aleli, bino pe peuple congolais botondi na sima na ye bozolela. Aye na eglise mpo na tata na ye, peuple congolais na ba garde corps botelemi pembeni bozokengela Koffi. Pasi ya ndenge nini bozo pesa biso na mitema peuple congolais? Comment tokoki kozala ba zoba boye? Bino ba nguna oyo boye poto ya lobi bozo sala bozo sala ba biloko ezo pesa biso soni na mawa. Koffi penza na poto aza lisusu mutu ya kolanda na sima ya kokumisa. Koffi oyo Koffi oyo wagwepa soki agwepa mumbu oyo wagwepa aza lisusu mutu tokolanda na poto biso sima na ye? Tokengela Koffi vraiment na ba garde corps peuple congolais. Bino nioso bolandaki Koffi wana bovanda na ba HLM. Nalenda. Ye afingaki bino bato ba HLM boza na eloko te. Bokokufa na malili boliaka malamu te bolataka malamu te. Lelo Koffi na poto bolandi Koffi bino nioso na sima na ye. Peuple congolais boye busobo bokomema yango ti wapi? Hein? Biso ba resistant tozobunda mpo to libere Congo wana buzoba esila. Mais bino na oyo boza na poto bovandaka na poto mboka eza na lumière mboka eza na kolia mboka eza na nyonso mboka eza na mosala mboka eza na hôpitaux bozo comprendre kaka ti lelo eloko te bozolanda Koffi musicien ya congolais akopesa biso nini akopesa bino nini musicien ya congolais peuple congolais mais tolamuka nanu ko Ba garde corps oyo ya sima Koffi ba maitre ya nzala ya tufi. Bozokende na sima ya Koffi kokengela Koffi. Po nani aza na posa na ye? Hein? Koffi afini bino na Kisasa ye abolandi ye. Bozobima bazoba na bazoba après bofingaka ba Felix. Hein? Après bofingaka ba Martin Fayulu. Après bofingaka ba Bemba. Après bofingaka ba Moïse Katumbi mais boza bazoba. Oyo peuple ya ndenge nini buzoba etonda ti na cerveau ti na tonfi na ye ya mutu peuple ya ndenge nini oyo hein Koffi aye na poto bozolanda ye botiele ba garde corps bozolanda ye ti na ba cimetière aleli boleli bokende ti na ba eglise na nsima ya Koffi moto lokola Koffi Koffi oyo kaka Koffi afingi biso bata poto ah bangulu baye lelo na lobi eh, mawa mingi eh. Mawa mingi bano bazowuta kisasa baza na banzela mayi mawa eza pasi buzoba pasi ya congolais kosila lelo te kozanga koyeba ya congolais poisson rouge oyo oyokaka cerveau ya poisson rouge deux jours après abosani makambo oyo elekaki lobi Abosani ba viol, ba bitonga, ba bilangi bakoti na ba sexe ya basi. Abosani kokata ba mabele ya basi, ko devantrer bana na libumu. Peuple congolais abosani oyo Kabila asalaki. Lelo Kabila akomi partenaire. Lelo Kabila bakokanga ye te, bakosimba ye te po tosangani. Lelo avion ya ba Rwandais ezokita na Congo. Et yango ezo se repeter meme na bato lokola ba Koffi. Afingi alobi, botandeli ye tapis rouge, botieli ye ba garde corps, bozolanda ye partout. Mais Koffi Kosala erreur te otia libaya na moko. Koffi Olomide kosala erreur te otia libaya na moko ndenge balobi olingi ozongisa miziki okokufa na poto. Koffi kosala erreur te na yo na bato bazokengela bokozwa makama wana ezali resistance ezoloba na yo kosala erreur te Koffi betaka no miziki no na Congo betaka no miziki bayoka na bandako mais kosala erreur te otya libaya na poto po okomona ingeta peuple congolais reveille bolamuka botika ba jeu bolamuka mboka eza kokende na ba futilité ya boye makambo ya buzoba ya boye ingeta ingeta ingeta.